yonye ba diskura le ene lembe ba lobili biso awa lelo oyo ezali mokolo ya papa solokene tomoni defile oyo eleki awa nani batelemaki awa mama moyo batelemaki awa na ntina nini tolebisaki mama moyo batelema awa ye akabotaki bapapa balobi na biso likambo nyonso ezaka na nini na ntango na yango lelo oyo bamama volontaire basali devoir na bango tozongisaka lingomba nsima te lingomba eza na ntango na yango fo kotiaka yango na liboso biso na kati ya erope lingomba tozosala nini tozozongisa yango nsima totika kotia plasi ya likambo te yo otie likambo lingomba yango tozonga nsima balobi na biso toza na retard ya kombele mwa 10 ans mpona nini lingomba ezotambola malamu te ngai na yo tozobebisa lingomba ya papasi mokuba kolo yesu ntango ayaki na kati ya mokili asalaki devoir na ye lelo oyo kolo yesu bamindele balobi kolo yesu eza ya banani bato mwini balobi nini ya biso biso papa mfumalombo ayebisaki biso ke kolo yesu azalaki nani moto mwindo azalaki moto mwindo abimelaka kote nini na nkafa kote nini kimba biso ye kolo yesu abimelaki kote nini kolo yesu abimelaka na nzela ya oleki sintiere ya mama mwelu na sekuna soko zokende na mankasa abimelaki kuna ntango kolo yesu ayaki na kati ya mokili amoni ke ntango na ye ekoki apesaki mokanda ya nzambe mpo ya nani apesanaki yango plasi nini na nkamba plasi nini kimba biso ye apesanaki yango na kati plasi batie kingo ya ndako ya nzambe entre ndako ya nzambe na mozole apesanaki yango plasi wana lelo oyo papa simoki mbangu apandi lingomba bisika nyonso kokende na ye ekokaki atikaki yango mpo banani bapapa bango misaki bino bolobi ke lelo eza mokolo ya papa kisolokele banzambe babotami na kati ya mitema na biso banzambe batei biso makambo ebele ntango na bango bamoni ke ntango ekoki batiki yango pa ya tata na bango tata na bango akomi kosala na kati ya lingomba lelo oyo lingomba oyo tozomonela bisengo lingomba ya nani ya kolo yesu bapasimoki mbango bavwala bango misato yo okoya na ndako ya nzambe okangi kanda okoya na ndako ya nzambe okomi kosala makambo oyo ezanga ntina eloko nini toyelaka na kati ya ndako ya nzambe batata bamama esala bampasi na kati ya motema nzambe asali ke ngai na yo tobika mokolo wana tokota na nzela oyo ye alingi ngai nabotami paya
tango na mona ke mokili na soko ka yangote na senga ke nzela babi na lina kete nani ta yamba kinda kuna pae na kenda ke tata ya mamoyo atelema kiao na yemsi ke ngaye mokili na soko ka yangote na kwa kufala na kete ya yemsi nga toke na laksa yo mkamba plasi nini ya sali e bisengo nini za kanakati pa yozo liga oke ne kokote mais to komi kuna kuna so ba koti kuna ndenge ba kokote la ki ndenge wana pega ku bimela so ko tani na sima otika li kuna na di pa mais est ce que ni colore za la kanase ou bien za la kanankamba ou bien za la kisika nini place na yiblenge ba papa bazali ba tete bazaba nzambe yose ko lingi ko landa papa simo kimbango ubia o lingi ko landa ba mvwala ba komisato ifo za nini ya kupeta mwa soko za ya kupeta mate oko ko landa ba mote batengi batei ba tangi liso wa balobike Mundi minyo sazala na nini? Elemo. Elemo la soko zana ya mwote, ata plasa nino keyi, bako mwono kosa zero. Mundi minyo sa nini nuzaliawa, kosa na kilemo. Lelo kukilipa ya nganga, nganga kumona yo, ke iyo za kumbangisi. Yolo, minaona za kumbangisi, tena lata laka kateni. Est-ce que Nzambe ko sepela? Nzambe ko sepela. Parce que biso nyonso ne nous allait avoir tous na bilembo na biso. Lelo yo ko ke ne pas mon élève ni le bien docteur ni le soba talio akoyeba ke yo zana ni kimbangis. Parce que tata na yo acha yo ilembo. Lelo yo papa ya akoyeba na biso. Biba ya papa na biso. Batala la te, oyu nzali ngomba ya papa Simon Kimbango, bie nzali ya papa Nyangenda. Metamo motala pana yo, ele mwane kuzana ya mwote, eske, ezali manamu? Yo sala nlenge nini mwote zoe na ibu wana. Paseke ngaye, papa mwalongo, tamo alakisinga na kata mkamba, alobina ngaye, oyu likolo. Metsona, kie kuna na mwoyi ndedoe, na kie kuna na kwa mwona matiti na matiti. Formuli port alors je dit que le directeur a continué na jardin à papa Simon Kimbango na komi kuna na songa musique zo peta na kolo mais pas de comme place à la tekinga za ke mataka yena ni koso mala sima na zona na yena to makingomba ti to ke kuna na kolo to moni ba ange musique to mona kawa ba zo peta mo mais na kolo ba na ba beta ka mo Ange. Ba ange bazana ma koloté bazana kana ma papou mais bazobe ta musique na likolo bana bazala kuna ah jiteki azala na likoloté baki azala na likolo fingi azala na likolo bajinjo bazala na likolo Bakore ki bazala na likolo. Jete ki bazala na likolo. Mama mwili bazala na likolo. Jingomba mwili bazala na likolo. Mendo meka bososola. Musala ya papa ezali mpasi. Eza masesete. Menazoye kusabino ndenge nzambe alaksela ki vizyon ya mbo. Tukomi na likolo kuna. Tomoni banjungo yo papa Simon Kimbango abana bolela na prison na Lubumbashi yango eza na likolo kuna esa na kinga pas alebina na o te zonga to balo to baloki na mukongo chifre moko eza la kawa to baloki lelo yo soki papa Simon Kimbango kyangani Asalisi yo,
na makambo nyoso kene kina yango tango okobaluka chifre wana ebimi na mokongo na yo eske bomonaka yango bomonaka yango te afa omona yango ifozala ya ya nini donc mosala ya papa Simon Kimbangu wana komema yango ezali pasi tango ya kolala ezate tango ya kolokolia ezate makambo nyonso ezali pasi melelo oyo yozolobaka o nonso opesi ngai yango nakosala nini nakosala yango nakomema yango ndenge ezokomona biso bakonseye ezali yango mosala na biso ezali pasi oza na maladi me tata na yo kozwa yo kende sokokete place na yo tokosala nini tokotya abson mosala oyo ezali pasi tozomona bapaster bazokobundela mosala ya tata Simon Kimbangu ezosala biso pasi parce que boyebi yango te soko boyebi yango okoloba ke nakomema yango zu te parce que mosala oyo bapesi ngai ezali nini pasi mosala ya pasi tosali ndenge wana tobandi kozonga natali boye nganazaka na nkama ndenge nini nakomi na mokotoa tika nafukama alebi a kofukama te abengi ngai ndoyi o asimbi ngai awa na lipeka o oza ndoyi na ngai nga te naza ndoyi na yo te yo ozali nzambe yo ozokosa biso yo ozali nani nzambe nzambe asali ndenge wana mpona kokosa ngai atye ngai elimo awa o zwa elimo oyo nate me ndenge nini basi ya boye abi mosala na biso ezali pasi yo kuna pai okendaki na likolo omonaki banani bazali konangali namonaki ka bato mitano ezalaki nani papa Simon Kimbangu mama Mwili papa Kisolokele papa Dalungana na papa Dangenda kontima ye nde mutu azalaki na kati ya porte wana donk lelo yo soki ndenge tofandiya oza na karte ya mondimi ofutelaka yango te eske okokota te okokota te biso tozali awa ebele toza na bakarte ya mindimi te toza na baniongo na bakarte ya mindimi tosomba bakarte tofutela baniongo nyonso eza na bakarte wana kuna ndenge bazotinda biso mibeko na mibeko soki oyo eza te nani yakokotisa okuna na porte oyo bakotisaka bato moto azalaka kuna papa Kisolokele na porte ya liboso nani azalaka kuna papa Dangenda oyo bakotisaka bato na papa Kisolokele donc batata na bamama toyaka na ndako ya nzambe papa Simon Kimbangu atindaka biso ke na tongo afa okende mosala kota ndako ya nzambe na pokwa soire dimanche tozalaka te parce que munduki ya mondimi ezala nini mabondeli soki toza makasi na mabondeli te pasi ekoyela biso toyambaka bikolo na bikolo na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu kwana mingi eza na tina na yango soki toyebi tina te na ntango wana pasi ekokomela biso parce que mikolo eza koya esengo koya ndenge papa alobaki me lingomba avant ebima na biso ya bato nyonso nini pasi
koloba na kosala ezali nini donc biso tozanga semo mingi lelo oyo ezali mbotama ya papa kisolobelela me tofongola mitema mosala avant ekoma na nivo ekomi bapapa bamonaki pasi biso mpe na ntango oyo tomeka kososola yango tozotinda te tososola mingi parce ke awa na mboto makambo ebele ezali awa ya pasi makambo ebele ezali awa ya pasi mpona ntango ezali te nde tokoloba mingi me ntango ezali te ntango epusani mingi tosala nzinzani na misala oyo bazokotinda biso ntango nyonso parce ke soki mosolo ezangi na bisika nyonso ezali mpe pasi nakanisi toyokani na misala nyonso bapesi biso tosalela yango na kombo ya tata mwana tata mwana mosantu amen. Maman, il faut que ce qui garde un délire. Mais le mot de forme.
l'église. Quatre. Les quatre.